Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Touti kolanda ba audio ya bandeko. Bandeko na biso, ba musicien, soit ba chanteur oyo ba salaka et pas Félix Wazekwa, y compris chef d'orchestre. Toyoki ba audio ba makambaza koloba pona héritier Watanabe. Na lingi juste na loba, na lobela makambo oyo concernant ki homosexualité oyo baza kobwa ke la héritier. Ojo wana soyi bolandi yango bien mutu wana alobi basololaka na prezi bango po bambongo ba 220,000 ebima e bapesa kango eritye po aza na ba relation amoureuse na ba politicien. Donc Félix Oise kwa ndenge aza wana malgré aide oyo eritye asala ye po basala nzembo moko kombo nango mais c'est formidable basala yango eritye apesa vie na biso Oise kwa chance apesa ye mwa visibilité mais nzo kande papa Félix Oise kwa aza na motema mabe ya kolobaka bilobela sima ye na ba musicien na ye Félix Oise kwa musicien nini oyo na Congo azanga connexion na ba politicien est-ce que kozala camarade ya ba politicien deza kobimisa batu ba pede Félix Oise kwa Ozalaki kala mingi tiawa, adversaire farusha ya vie na biso legende Koffi Olomide. Koffi Olomide azongi sio mwana, akomi sio mwana muke, olia kozala fane na adversaire, akomi sio fanatiki na ye, akomi sio porte parole. Eke boye, zongi boye, olingio mekanzoto na fere gola, bagula ba zongi sio nanzela. Telemake, Zunguluke, kizunguzungu, vertige ya stade vena nga ezo sala yo, okomi ko saprandre na batu oyo, baza nivo na yote, baza age na yote. Maturité na bino pe eza na différence. Depuis que Eritio tana baza ko prepare chemin de la gloire, album na ye oyo deje ko bimakala mingi te, Eritio a tout fait pona ko invite ba querelle, ba polémique. Héritier a komi concentré na makambu oyo etali polémique té. Azana na makambu kaka oyo etali vie artistique na ye, ba musicien na ye, na makambu na ye. Nini nde estetindi ba musicien oyo bakende kobimisa ba ojo ya boy babanda koloba. Ti mokonzi na bango pe ayebi makambu ango. Félix Oise kwa. Seke yo pe ndenge okuzalaka na connexion na ba politicien congolais ndenge obwaka bwaka bango okumisaka bango yope oza double sim kalo alors photo lo babongo ozomona immaturité na yo Félix enga lo baka Félix oze ka batu lebele ba baka mokwa bongo très intelligent vienga na lo baka na nga so landi ba video na nga osala ka makamu na yo bien mais oza sagete oza les plus intelligentes. Je peux mettre ma main à défi. Félix Oise kwa en aucun cas au collègue Jaboubal na mayele. En aucun cas au collègue Koffi Olomide na mayele. En aucun cas. Kosa la livre et au commissaire jamais sage. Kosa la livre au commissaire jamais mayele. Parce que ils appellent à basi à bazo ba tout le monde dans les réseaux sociaux. Bazo comment faire la sexualité. Tout le monde a qu'à battre belé bazo sala bazo lo ba makambu. Oyo. En tout cas, et ça la ka bien te, mais bazo koma pe ba livre. Ba tu nyoso ba koma livre, ba etu ebele ba sala ka makambu, ya grave ya mabe. Kokoma livre ngi kokomi sa yo nani, grame cité. Ezaka ka savoir faire moko bo esali ke, o sala livre. Même Koffi oko sala livre. Ba chef d'œuvre a Koffi Olomide wana, eza ba livre, na ba livre. Notre jeune fleur Inosbi, soki oyoki ba nzembu na ye, eza ba livre. Eza ba éducation mine na sala ka mwana jeune frère na biso wana sa polémique sa ko prend sa prend parti pris jeune frère wana azana ba nzembo ebele ko leka yo Félix Oise kwa depuis quand na Congo batu ba yebele na ba nzembo ya grave depuis quand na musique ya Congo batu ba yebele na makambo ya spectacle papa na ma kobina wana nde oza ko benga spectacle. Soit disait que aux autres sommes aux autres sommes lamba
ya stade de martyr osombi elamba oyo batu balata te soit disant mais ba musicien na yo baza ko souffrir motema mabe kati yave chante motema mabe Félix Soizé quoi ozalaki ko kanisa nini si aujourd'hui oza incapable ya ko rendre même batu baza pembeni na yo na moi kobimisa bango moi na pauvreté ba koma quand même na quelque chose ya moyen na ndenge ya ki musicien ya ba musicien ozo ko kate kolobate ke oh musique ezo futa te ezo sala te yoza ko vivre ndenge nini ba concert oza ko beta caché oza ko zo ozo pesa bango combien ero oza ko ya koloba oh baba soki wanani ba bina file ba zo sala bo ba mission na bazana droit ko réclamer baza chez yo pendant combien d'années eclipse musoso na za epiche depuis combien d'années mutoye na kimwana muke azoko ma mubange chez yo mais loko ya malonga na vie ezate mais za ko mubenga musicien ya kitira pe hivi Félix Soizé quoi. Est-ce que mutu lokola Richard Tanabe za mutu oyo kosala ne nini komba tala kaka yaya na efere olingaki omeka bazongisyo na nzela et puis ba boudé ba saboter concert na yo sika mutu oyo balobaka moto na tembe abanga ka eloko te malgré ki jeune age na ye ya Richard Tanabe tout ce total bando banda musique carrière solo na Richard Tanabe Il y a la nuit et le jour. Mais aza capable, il y a comme un musicien à Poto, aza capable, il y a comme un concert rebelle, Kole Kayo, Richard Tanabe. Wana. À part ça, Richard Tanabe, aza capable, il y a comme un banzembo, oh yo, tika la kobimisa ke. Album loko la miange mi démon, et ou meli na punanini na si le marché combien d'états sans autre album. Mais héritier, il est toujours héritier. C'est ça la grandeur des musiciens. C'est ça la grandeur de la composition. Est-ce qu'il faut que tu aies besoin de la PD pour ça la bonne? Héritier, il fait son travail bien. Ceux qui ont une jalousie, ils ont une jalousie héritier à Tanabe. Mon vieux Félix Soizé, quoi. Pesa bato ba baza pembeni na yo ba jeune wana loupe mbaba yemba tala mutu lokola seden play ozoko soko yo ki faso aza ko yemba depuis a longwa che yo ba vocal aza ko yemba mais ozalaki ko etouffer ye o etouffer jeune frère wana na ndenge ya kosakana te batu lokola ba seden play wana soki opesa ka bango chance ya banzembo ba yembaka ba s'exprimaka ndele lo koma boyete Oza soit disant mutu ya mayele na niveau ya ki mayele na soit disant sage. Oza na presque soki un mois ya ko ya concert ya vie na yo. Noza ko bengana bato. Olia ko créer pe ya ko luka kasata ko bengana bato après concert. Oza ko se modire yo moko bato oyo ba porta quelque chose na vie na yo. Baza ko vivre chez yo na mbongo ya transport baza ko zanga. Et pour ça, quand on consomme et l'emballe à chair, qu'on prouve moins de 2000 personnes dans le stade, moins de 2000 personnes dans le stade, on doit consommer la bango dépasse à 1 million. Pendant que on va consommer, on va souffrir, on va consommer la nzala, vie passe, on va consommer la nzala, et l'emballe au somba qui on a, on va consommer la bango 100 dollars, on va consommer bien. Et puis batu lokola ba wazi kwa deba koloba oh mboke zo bonga te mboke za bien te est-ce que yo za bien est-ce que yo zo bonga nan oza demo Félix Soizé motema mabe soko za laki pena mutu ya motema esprit ya koloba mboka il faut tambola bino batu bozana ba entreprise il faut banda kape kolakisa ke bozana volonté ya ko changer makambo sika Félix yo changer ozo changer nini na vie artistique na yo et pa ya ba jeune baza pembeni na yo Ba eclipse on a basé panoply de ba 15 ans. Ba nani osoki oyo nani oyo munyamu nyamu la gira soki na kombone kibinga. Ba sali chez yo combien de temps? Ba c'est d'un play oyo. Ba vivre chez yo on ozo ko boko on dirait bana ya batu ba koli chez yo sans salaire. Ba za ko vivre ka viva. Mais yo soit disant oza ko be elle oza ko boka ka batu na banzembo. Ba za ko futa ka yo mbongo. Mais mbongo ngweza ka ka mbongo na yo Félix. Otikala jamais ko kabana ba musicien na yo ya kitira pays. Et puis oza ko lela, yo oza ko zela resultat nini. Après babiloko nyo oza ko sala ba musicien, resultat nini ozo sala. Tala batu ya wenge mezo merceria kala. Ti lelo balobaka, wera pesa bango penda ba opportunité.
wera pesa bango opportunity na makambu wana ezaba benediction pona wera el bazako lo babongo me yosika opesi batu opportunity nini pendant plus de 15 ans ya carrière na yo opesi batu opportunity nini na musique bato baza pembeni na yo a part kolela tala batu lokola banani oyo bagabana mususu oyo na asiyemba za danger za chef d'orchestre na yo nani oyo komone kiminga Just Diana. Ba musicien ozo mona ke soko pesi mutu opportunité mutu oyo obimisi opesi nzembu lokola wera pesa ba fere gola ba nzembu ba bil kitono ba talako ba yemba ozi ba selo bazena ba nzembu me yo soit disant mutu ba générique incapable parce que ozana mutu ya générique e bongo batu na yo bazana ba nzembu pesa bango pesa bango opportunité pesa bango visibilité kaka yo kika kayo kaka kimagamba bonga yango komisio boy oeshuwe na musique oeshuwe na makamu yose o komi le musicien le plus o ya sali soni na carrière ya musique ba congolais nyoso wazeko o komi le musicien oyo ya soni sika soni wana olingiko bwake lango mtu lokola héritier héritier qui a fait plus mieux que toi mbule beti exemple ko la Noël mais il était capable de bimisa plus de 50 000 personnes libanda. Mais yo sikambu le betite eza weekend motif pena ko ya kubwa ki sabato ezate mais batu bayete il faut ko ndimake batu baki pakayote wazeko ata so bo crier ba ujua ko finga kabatu ofinge eritier okofinga fali okofinga feri oza medisi ya suka na tu poko te ko yemba Felix wazeko yemba te tala nzembo lokola obenite ndenge ya yemba yango tala obe azape na papier a préparer nzembu te parce que mungongo na yo Felix wazeka mungongo na yo eza ko yemba te oza écrivé tikala kote ya art ya kukuma mais mukumukolo bimaki na miso ya batu yo kasika soni na yo batu ba bomba ba soni na yo to bomba soni na yo poto yo kaka ba ve ba nini ba générique ne fiske mais lelo sika ero bimisi ba o bazeko simba korale na yo obengana bango ba just diena ba soki banani batu wana nyoso ba stage play sike komi yo omi yo kaki na stade ozoyo kata soni te Felix wazeko na age na yo sika age na yo okimi komba ya kofiolo mide mwa likolo eza ba fere gola parce que fere azana bakaraseta okimi peye ozoko kaete sika ozoya kubundisa mutu lokola héritier anana komi okisi pe 40 te ozoya kubundisa ye po bosuka wapi Erbu baba ojo ya boy soki batu ya Richeska babandi ko zongisa babandi ko finga papoko sambwa parce que ba net ba gola ba finga kiyo bana mike ba komi ko finga yo osambwe tala ndenge basukola ki Zakari akoma zoba sika yo ko ngio ko mana situation oyo erba ko finga yo ba komi ko gérer yo lokola Zakari ba komi ko gérer yo lokola ba toke baba tu amike mike oza komi yo kate wazeko Erbo ba ojo oyo yo kombo mungongo na bimite me bango bazolo ba eto solo la kana vie donc vie yo poza la erbo zo solo la ezaka masolo na bino parce que wasika bazako critiquer yo erba critica ka yo tende bo solo la kama kambwana vie Felix uza mabe papa mukolo Felix wazeko batu o basala ka ba critique yeba ke batu no o ba ya ba musicien wana un jour ba kokende baza ba camarade na yo te bazaba travailler na yo a plus forte raison travailler na yo boki jamais ko passer de temps boko sola makambu nyoso mezana makambu yo boki jamais ko sola na travailler na yo ya limite na makambu nyoso on ne mélange pas patron na batu ya misala on se mélange pona ko communier comme être humain bozo sola la makambu professionnel mais elle est comme ya social bo il faut ko contrôler langage manque ya sagesse soit disant sagesse sage manque ya sagesse soit disant connaisseur manque à connaissance yango e komisio na buzo babo talaba ojo ndenge tamboli mutu na mutu akomi kosale lango emission grandeur na yo Felix wazeko ezongi na zero ondenge na bandela ki video oyo ce n'est pas normal olo bakoza le plus sage parce que mutu lokola Jacques Goubal alikio na sagesse pe na mayele na façon ya koloba kofiolo mide la même chose alikio na makambwana tu totika la jamais koyoka batulokola ba vieux josar ba mi ba koma na ba situation ya salité ya boy
il faut que la femme de l'école, Félix, soit disant Mayel, tu as l'esprit de la commission. Et ça, il y a pas si, comme on a âgé, il y a une critique. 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 Batu oyo zo kritike na bango héritier batu wana baza age héritier il fallait que o tout sakasika batu wana na héritier pesa ka bango banzembu basa la compétition na héritier mais tellement que tu n'as pas compris les jeux, tu n'as pas compris les games au côté na game ya bana muke automatiquement yo pe komi mwana muke mutuna bino Gilmas oyo alobaka toujours ba vérité bolimbi sa soki na beti libaku mais ne fait kaka bien wali waze kwa ibaki pour le oyaza ko betela eza pour na ite pour na eza ba ya ba vie ko fiolo mide aza mwana mukete aza mukolo